Mbote na balandi nyonso tout ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki Oye, les Adassa Chou de mon cœur Oye. Lelo toyeli bino Lea Ndaya. Je crois que bino nyonso boyokaki makambo Lea Ndaya alobaki. Tokotiela bino lisusu boyoka, bozala attentif. Boko comprendre que eza na batu ebele oyo bayina Sila kaka mpona mama Mofibi Mungwa ayebisa ye tala kutu Sila wana asalaki nga boye, tala kutu Sila wana alobelaki nga boye, mais ye na Sila bazwa na ba problème te tellement aza mokolo. Mais eza na bamikolo ebele ya bazoba bazalaka lieka litoi moko, litoi wana moko mosusu alie te. Ozo comprendre? Atuna mpe Sila te, yo na Sila bozwa na ba problème te, yo na Sila bozala na ba problème te, mais kaka mpona mutu moko aye akoseli Sila makambo epa na ayebisi yo bamakambo ebelebele, omona ozwi oyini ndeko na yo. Eza eloko oyo esalami epai ya Sila na Lea Ndaya. Bazwa na ba problème, bango mibale baswana te, mais akotela Bellevue kaka ya boye. Mais lelo après ba temps aye kocomprendre ke nani aza vrai, nani aza faux, mais moyen aloba na ye eza te. Mais la famille est sacrée, moto na moto azwi ba distance na ye. Tocomprendre, tokomi mayele. Sila akoma prudente ya makasi, ayebi déjà ke ata nazongani kosolela na Lea Ndaya, faut nazala na ba limite parce que bango baza bato bayokaka litoi moko. Mama Lea, biso babakuku toza na problème no te, boyoka. Bonisango Sila. Sila Bisalo aza bien. Ah, ndeko na yo ti. La fille de mon père. Ah, la fille de mon père. Ouais. La Ah, fille de ya mon papa père. Elombe. Oui. Ah. La fille de mon père. Eh. Oui, aza très bien. Moto azosala fierté na bino David basi. Beckham azali. Aza bien. Aza Il très paraît bien. kutu balobi oye nde motu tellement kojouer leki mingi makasi, akoma kotombola bendele ya bana basi. Eza Nga problème nalobi te. tele. Azaka congolaise. Non, te, nasepelaki. Azalaki ke azali na kino libala nga libala. Ah, te. Bato nde bayebi te. Te. Nalingaki makasi. Non, c'est bien. Nga ma ntango namoni batuni yo question, papa, baminga nde bakimaka, baboyaka, aévite question yango, ayokaka tunanga question mosusu, mais ozalaki franc. Nzambe bonoma pambo yango. Mo ntango namoni to bacomédien mosusu tolekaka bango, moi nesi banga bilakanga foto na Leya. Ah, parce que c'est bien, c'est la famille. En tout cas, bocontinue bongo. Ciao, biso tokei. Biso babakuku toza na problème na yo ata moko te. Makambo nyonso eleka ya yo na ndeko na yo, donc nde yo moko olobi la fille de mon père. Bato baloba bayapa nango, bakosela Sila makambo. Yo moko kaka Bekam, David Bekam abenga yo, oboya kotourner kaka ya boye yo moko. Mais totie na se, tosepeli kaka na baréponse na yo. Mikolo Osila akoma prudente, banda ayeba mokili ndenge ezotambola, Sila akoma komibatela. Ata tozongani kosolola, mais tokomi kebakeba parce que confiance ezala eloko moko lokola singa. Soki déjà ekatani, ntango kozongisa yango, okangi yango lisusu, e mosusu okotanda su bilamba, omona ekatani lisusu. Donc confiance soki ekei, ekei déjà. Moto azala na yo, mais aza na baréserve. Les Abakuku, biso toza na biso na problème na yo te. Donc biso toyaka korésoudre na moto asimbi Sila, osimbi Sila, osimbi babakuku. Donc eza bongo. Les Abakuku, tozala concentré na kati ya Sila Bisalo officiel. Film na biso ya sika, La justice de Dieu, ezobanda, ekozala ya koyinda. Donc nazoyebisa bino tobanda déjà bapromotion. Promotion déjà ebandi. Film na biso La justice de Dieu, toconsommer, totala, tozala déjà prêt. Premier épisode kaka nde ezobanda mbala moko sanka. Bocontinuer kos'abonner massivement na Dasa Temo TV, bosotaka bapub te. Awa eza Etterbeek te, na Avenue de la Chasse numéro 21. Obi bomesana na Bruxelles, na Belgique, toyaka Avenue de la Chasse. A sikoyo bamemi biso na Komoriko Vélodrome, Kitambo. Outa boulevard, outa Bandale, outa Mbinza, toza na triangle na kati na Vélodrome. Omona kaka mwindo sa papapapa, kabelo mokonjo, kabelo mwinda mwa kitoko, salon mwa kitoko oyo ebongisi macadam ya Vélodrome. Sherika, oyebi Avenue de la Chasse, Etterbeek? Ah te, papa, sala tokele Belgique, sala tokele Belgique, Avenue de la Chasse, Etterbeek. Ah, sala tout, zala, prie le bon Dieu, prie le bon Dieu. Awa eza Etterbeek te, na avenue de la Chasse numéro 21. Obi bomesana na Bruxelles, na Belgique, toyaka avenue de la Chasse. A sikoyo bamemi biso na Komoriko Velodrome. Kitambo outa boulevard, outa Bandale, outa Mbinza, toza na triangle na kati na Velodrome. Omona kaka mwindo sa papapapa, kabelo mokonjo, kabelo, mwinda mwa kitoko, salon mwa kitoko oyo ebongisi makadame ya Velodrome. Sherika, oyebi avenue de la Chasse, Etterbeek? Ah te, papa, sala tokele Belgique, sala tokele Belgique. Belgique. Oyebi avenue de la Chasse, Etterbeek? Ah, sala tout, zala, prie le bon Dieu, prie le bon Dieu. Nakobangela te sila bisalo azali mase mama mama latine mama ya bana ebele na silasi sila bisalu mama ya bana ebono yo fwema motema teri buda bakuku bazawa Clémence Matieso ya Dudu Famiese bazawa bie Félix Fwema elamba alamba ya masila alambi mondo alamba koto okaboli tinga o masila o Ilisi Lombi na Londres ngakai tinga ifufu mwalo Mkeni na Adinu Mkeni maboka eboloti emono yo esila bisalu mama sila yeyo bisalu yewanga mase yeyo bisalu Chuchu na Liota mwana Londone oka nakobangela kote sila bisalu azali mase mama oka mama latine mama ya bana ebele na silasi sila bisalu mama ya bana ebono yo fwema motema teri buda bakuku bazawa Clémence Matieso ya Dudu Famiese bazawa bie Félix Fwema elamba alamba ya masila alambi mondo alamba koto okaboli tinga o masila o Ilisi Lombi na Londres ngakai tinga ifufu mwalo Mkeni na Adinu Mkeni maboka eboloti emono yo esila bisalu mama sila yeyo bisalu yewanga mase yeyo bisalu oka nakobangela kote sila bisalu azali mase mama oka mama latine mama ya bana ebele na silasi sila bisalu mama ya bana ebono yo fwema motema teri buda bakuku bazawa Clémence Matieso ya Dudu Famiese bazawa bie Félix Fwema elamba alamba ya masila alambi mondo alamba koto okaboli tinga o masila o Ilisi Lombi na Londres ngakai tinga ifufu mwalo Mkeni na Adinu Mkeni maboka eboloti emono yo esila bisalu mama sila yeyo bisalu yewanga mase yeyo bisalu Chuchu na Liota mwana Londone lipasa oka nakobangela kote sila bisalu azali mase mama oka mama latine mama ya bana ebele na silasi sila bisalu mama ya bana ebono yo fwema motema teri buda bakuku bazawa Clémence Matieso ya Dudu Famiese.